Lelo nayeli kolobela histoire moko na banza bato ebele bokozala etone. Histoire oyo naye kolobela eza makambo ya ba musicien ya Fally na equipe ya pas equipe ya Fally mais ba musicien ya Fally. C'est-à-dire na ndenge toyebi monde ya musique ndenge ekendaka. Musique ekendaka toujours na monde ya Bretandela. Bretandela c'est-à-dire monde Okinawa quoi. Litie bende litie mutu moto kozoka te. Comprendre bozobeta bale na ballon ya libaya ya libende mais moto azozoka te ndenge musique eyali. C'est-à-dire il faut ozala motu ya esprit. Soki ozali na esprit mokie na musique baomonela yo. Donc baoniata-niata yo donc yo okomprendre te. Mais sikoyo ba Congolais ebele bakoma kosala confusion kozala na esprit na kozala na moto ya bilobaloba. Ou bien ozala motu moko boye oyaka kaka kolobalobaka mpona ntina te. C'est-à-dire ba muzika normalement ya bien, muzika nazali omonaka muzika nazalaka moto ya esprit. Les vrais musiciens babimaka pamba pamba te, hein. Wana omona make akotisi milimo, bofinga ye, boloba na ye, botyola na ye, etali ye te, aza kuna te. Po tozomona yango bakango ezalaka mingi awa na ba États-Unis awa, ndenge nayebisaka bino toujours, tomonaka ndenge nini babandaki kotungisa Michael Jackson. Michael Jackson mais litutu ya danze aloba te. Okomprendre soki alobi mokili mobimba fo yoka. Bakango tozalaka mpe na babiloko yango mona ba JB Mpiana nazalaki mpe na mwa babiloko yango na koloba te. Efali mpe azwi mpe makambo yango, Fally mpe alobaka lobaka pamba pamba te. Mais Ferre Gola, Ferre Gola aza moto ya mille esprit. Po Ferre Gola bafinga ye, batyola ye, babenga ye ndoki oyo alie motu, donc etali ye te, aza kutu kuna te. Donc acomprendre ke aza star, aza vedette na ndenge na ye, makambo ezokima ezosimba. Mais ba vedette mosusu bazalaka mona bon, surtout ba vedette ya en voie de développement ou bien en voie de téléchargement, baza bato moko boye balingaka koningana pamba pamba, fo alekaka na baécran, bato bamonaka ye, fo alobaka babilobaloba. Or babilobaloba mpe esalaka te. Mais sikoyo toye na ekipe ya Fally. Fally oyo bato bazolobaka Fally aza international, ndenge biso tolobaka, ndenge bawarrior na ye balobaka, ndenge mokili eza komona. C'est-à-dire Fally azobeta basala minene, azosala makambo minene, donc akomi na notoriété mosusu ya likolo. C'est-à-dire musicien nyonso ya Congo azolinga ya attirer mpo azwa mwa lumpemba. E ba musicien baza koaccompagner Fally, il faut bazala na g bacomprendre ke non, e tozalaka awa nde biso tozalaka na grand prêtre. Mais la plupart ya bamusicien Fally mingi bacomprenaka te. Na basortie médiatique na bango ezalaka kaka badeni nzadi. Omona yo vraiment bouti kobeta U Arena, mais yo okipe na yo mutu moko oyo aza na ye mutu pamba. Donc oh, mais yo bouti kobeta U Arena kaka sikoyo, comment yo esi kobwakela bato oyo bambwakela? C'est comme ça ndenge makambo yango ezokende, ndenge makambo epesaka nga kanda. Nga so nazalaki vraiment ke motu moko naza na pouvoir na orchestre Fally, nde nalongoli bamusicien ebele, mpo bamusicien mpe mosusu baza na bango na quartier, bazoluka mpe esika ya bien mpe baza ebele. Mais nga vraiment musicien faut ozala na mille esprit. Nalingi na expliquer awa awa tozali na Suzuki 4x4. Bino nyonso boyebi Suzuki autaki na Quartier Latin. Bozoyebaki Suzuki depuis azalaka na Quartier Latin, azalaka enfant chéri ya Mopao. Mais Suzuki mpe soki ozotali ye boye, aza lokola retardé mental, po façon na ye ya kokende, façon na ye azalaka, bomona kaka aza na mwa baretard ebele, baretard ya baraisonnement, baretard ya bacomportement, même baretard ya baaccoutrement. Suzuki aza nango. E bato ndenge wana bazalaka mpe bajaloux, jalousie eruinaka bango fort. Or le vrai, le vieux Mopao Songa Mbeli akompana Suzuki dès que Suzuki azalaka na orchestre na ye. Ayebi ke mwana oyo donc nakoki koutiliser anytime. E grand Mopao autilisaka Suzuki anytime. C'est-à-dire mais Fally na mondi na ye ayebi Fally, ayebi bato nyonso baza kuna, bazalaka kuna, mpo ozo omoni Fally kuta akipaka ne bango te. Tofandi kaka totala boye ndenge tomonaki émission ya vieux Mopao eleki e eleki. Fally mpe asalaki émission na ye avant eleka. Fally atira na ye mpe Mopao te, abwakela ye mpe Mopao te, banjete te. Mais na oyo ya Mopao, biso moko tokomonaki Mopao azozongisa baréponse, ekendaki ndenge ekendaki wana. E lelo oyo toye omona Suzuki akomi na Kinshasa, azoleka bainterview, azosala bainterview na ye ndenge ezalaka kaka, mpo aza nanu aza musicien moko awumeli, mais aza en voie de téléchargement. C'est-à-dire il faut batélécharge mpo ayebana lisusu, mpo koyebana ayebanaki, bato babosana ye. Ah, Suzuki akomi na Kinshasa, azangi moto akotire. Sikoyo il faut aluka moto akotire. Entre temps, Suzuki na Mopao ba vrai bato. Ah, sikoyo Mopao mpe azoluka guerre mpo jusque là Mopao fo azwa portion na ye epa Fally, mpo Fally fo arépondre ye, mpo silence ya Fally eswaka Mopao na ndenge moko impossible. Bato oyo bakomprena bayebi ndenge ezalaka, mais bato oyo bakomprena te bayebaka te. Nga soki nazalaki musicien ya Fally, donc Mopao aloba, aganga, asote, alamba, asala nini etali biso te, ye mutu na mutu na coin na ye. Il fallait bazwa na attitude wana, c'est-à-dire côté kuna il faut baactive kakipaka kokolo. Mais bamusicien Fally motema moto moko. Lelo oyo tofanda kaka boye, tomoni ndeko babengaka Emmanuel Macron, c'est-à-dire Suzuki na bilobaloba na ye atumbitumbi Fally. Mais soki otali sikoyo niveau ya Fally, otali niveau ya Suzuki, Fally aya korépondre Suzuki, mo Fally atinda bato barépondre Suzuki, mais di n'importe quoi. Fally kuta baza na temps wana te. Même bato bato mingi oyo balobelaka Fally baza na temps wana te. Ndenge vraiment masolo ekendaka, po Suzuki aza na mpeve te, aza na nini te. Mais okomona sikoyo Macron awuti na ndako, akepa Vincent Chiluizi, ndenge kaka masolo nazoyebisa bino awa, c'est-à-dire bamusicien ebele baza sans esprit. Yango wana nga soki nazalaki mpe Fally, Emmanuel Macron fo azwa suspension même ya 3 ans ou bien ya une année bapesi ye. Pourquoi okoki korépondre Suzuki? Yo ozolinga, aza noko na bino, ozolinga opesa ye gaz, ozolinga bato bapesa ye attention, bien nini boyokani na Suzuki, bien nini? Mpo ngai jusque là nazocomprendre te pourquoi Emmanuel Macron ake korépondre Suzuki na likambo nini, na likambo nini, mpo mokili mobimba bayebi, mokili baza batémoin. Motu moko abosani makambo oyo eleki na mokili te. Bato bayebi, bavideo ezali, baTV ezali, bainternet ezali, batelefone ezali, donc bawhatsapp mpe ekoma, bainstagram nde koloba te, TikTok kutu n'en parlons pas. Donc c'est-à-dire news eza partout. C'est-à-dire soki ndeko oyo ya Suzuki aye kobungela Fally, yo musicien Fally, soki oyebi déjà ke oyo aza aigle, nazalaka na aigle, niveau ya aigle, nakoki korépondre mwana mobali oyo te. Donc mpo na nini? Soki orépondre, eza lokola yo moto ozokitisa aigle. Sikoyo yo moto ozokitisa Fally. Il faut bozala déjà na temps, il faut bocomprendre masolo. Bato nyonso baza bato ya korépondre te. Le fois yo ozorépondre bango, ozopesa bango mopepe. C'est-à-dire ye mpe soki Suzuki mpe afandi acomprendre, ye mpe oya ozongisa lisusu droit de réponse. Donc azongisi droit de réponse, entre temps bokomi sikoyo de 1, mpo ye atiaki déjà bi na liboso, yo oyo korépondre ye, c'est-à-dire ye akomi komenacer. C'est-à-dire omoni ke place wana bokokóma sikoyo ke bino bokomi sans esprit, boza bato moko bozangi esprit. Or monde ya ndula ezosenga bato oyo baza baesprit, mpo quoi qu'il en soit, ndenge bato balobaka eza vérité te. Vérité ezali ke bamusicien Fally baza na, boza na mpifo, mais bango moko bayebi na bango te ke baza na mpifo. Kozala na mpifo ezali koloba ke boza na pouvoir, boyeba ke boza na makambo, mais tellement boza na baesprit mokie, bozocomprendre te. C'est-à-dire les jours oyo bocomprendre esprit, bocomprendre makambo ndenge ekendaka, bokóma bato ya charisme na ndenge akosakana te. Mais ngai napesi bino faute, mpo bino mpe boza nano na voie de téléchargement. Toloba, tokende epai, tozonga epai, mpo eza important te. Macron ema nani, o ambazi o nani, quoi qu'il en soit, boya korépondaka bato wana. Soki boleki na bainternet, boya koloba makambo na bino, boye koloba makambo na bino, baespoir bosali makambo wana, boza na besoin ya kotire bato te. Soki bozotire bato, c'est-à-dire elingi koloba ke bozo komona bato wana baza important. Eza ndenge wana, mpo musicien oyo azali vraiment, ndenge biso toyebeli, moto aza na mpifo, ata bazofinga ye alobaka te. Batiti ezalaka ndenge wana, surtout atomona yango ba Michael Jackson, ndenge bazalaki baloba, bafinga ye, kuna aza te. Bamusicien mosusu bazobwakela, aza kuna te. Aye ayebi ke na trône oyo nafandi, moto akozwa ngo aza te. C'est-à-dire fallait mpe bino bozala bon. Donc eza faute na bino mpe te. Bon, ta mosusu encadrement mpe, mais mbala nsima soki otali video oyo, c'est-à-dire botika kopesa bato bampeve. Yo moko ozopesa, bopesi sikoyo Suzuki ka bato batala ye. Soki boke na bamission oyo ya baFrank Stema ya bani, batunaka bino kaka bagenre ya baquestion wana. Il faut boyebaka kos'échapper. Bozala lokola eh, eh, patron na bino akipaka masolo wana te. Ume tokolobaki sikoyo ke patron mpe moto atindaka bino boya korepondre. Ah, omoni sikoyo mpe masolo eke mabe yango wana. Sadi soki eza yo moko alors timba na otikela bino temps bolanda interview mwa parti moke Macron ndenge akei nango toleka. Ah, masa nanga Masevo kala pe zizi naki Masevo. Donc topema na ye, ayebisi nga: "Ah, mais yaya Macron." Nga bi te, yo oyebi nga nakoma Macron te, oyebi nga bana kombo ya Emani Tosh. Nga bi: "Bon, c'est normal ya no makambo yo oyebi ka take mutu na." Nga bi: "Ah, mais ya po nini bato balingi kaka kocontrer le King, le King?" Nga bi te, babambaka libanga na manga oyo etela le King koboya ye ntongo, midi, pokwa. Critiquer Fally matin, midi, soir, c'est bien, oza na droit na oloba na yo, mais faire mieux que Fally nde sikoyo nde place ekoma problème. Bamonaka bafiche nyonso ebimaka na mokili, so ebimi kaka, totie boye pa tokende. Mais omonaka bato suku bakomi: "Ah, sala yango kutu batiaki rideau." Soki moto azoloba makambo ya rideau, aza ta na vision kobeta nanu te, mpe aza na album te na terrain mpo akende okale date, ake obeta na salle ya monene. Basale oyo biso tobeti, makambo Fally Ipupa osala lelo banda 2006, depuis abeta mesa pa kende, naza boye, naosala siko carrière en solo, na évolue na bapropres ailes na nga.